Shalom, chance-toi, Safi. Hey, chance, bonjour, bon dimanche. Merci pour nous répondre à l'invitation Nanga, Zamba Pambolayo. Merci beaucoup. Nazomo Nabozo Kota déjà. Molimo Centre a déjà un rendez-vous. Nazomo na Brinette Kinzonzi, bonjour. Nazomo na Seydou Dianda, bonsoir. Nazomo na Maman Nangai Francis Kamaimo na Tantine Louise na Hollande, Zamba Mona yo. Oh là là, namoni bozaki déjà causé la ma. Nazomo na Papa Nico, yetimbi na kati ya Bloomington, Zamba Pambola yo. Namoni Mama Annie, Zamba Pambola bio. Namoni Sylvie Malonga, sœur nanga ya Kitambo, nazana esengwa ko retrouver yo. Namoni Gina Pia, shalom. Namoni Dorcas, bonjour. Namoni Lydie, Zamba Pambola bino. Namoni Bernadette Mianda, Zamba Pambola bino. Noé Ndiama Mapata, toujours au rendez-vous, merci. Namoni Eliane Patson, Zamba Pambola bino. Namoni Jérémy Kissele, bonsoir. Maman Francisca, Tanti Louise, merci Nzamba Mona yo. Vraiment, nazana esengo ya koyeba kiboza ebele pona kozela liloba Nzambe à travers ngai. Nzambe alola akanisela bino oyo bino bo disposer temps na bino pona koyoka liloba na Nzambe. Lelo ezali dimanche. Nayebi ke bouti déjà koyoka déjà liloba na nzela basali mususu. Oyo siko ezali tangu ya ngai Mama Sylvie oyo Nzamba utilisé na moment oyo pona kolobela bino. Merci frère Justin d'être là. Justin Gandou. Merci na Julia, na Deje, na Monio, Anesthesia. Bisous Nzamba Mona yo. Laurence Manzangi Nzamba Mona yo. Ida Nzamba Mona yo. Shalom, shalom patrona. Merci beaucoup Delphine Nyama. BBC Nzamba Mona yo. Julienne Mukanda, shalom. Noëlla Ngiama, oui, amen. Nzamba zwa lokumu. Vraiment, nayebi ke boza ebele. Nazozela boko mata nombre moko ya bien. Comme ça, na se lancer na prédication et puis après na rozonge la bino pour na ko remercier bino. Nzambe alola mona bino. Lelo za dimanche kitoko, dimanche ya kimia, dimanche ya esengo parce que toza liboso ya Nzambe pona koyoka liloba na ye. Mama Julienne Lubanze Nzamba Pambola yo. Sœur nanga Kitambo, merci. Namoni frère Van Nzamba Mona yo, salut. Alléluia, Nzamba za bien. Kaka na ndenge tozozela na wana tokoma mwa nombre moko a bien. Tozo ka moi louange oyo. Jocelyne Kawaya, bonsoir. Oui, Noëlla Ngia m'a partagé vidéo pour l'édification à Bana Nzambe. Nzamba lola ko pambola yo pour la participation. Tant ozo partager vidéo o eza lokola yo poso contribuer na musala Nzambe. Nzambe ya Mama Sylvie akotika yo te. Merci frère nanga Lévi Kitambala. Merci beaucoup. Merci na bino bo répondre na invitation nanga. Eza invitation nanga ite mais eza invitation ya Yesu Masi à travers ngai mowumbu na ye. Merci Maman Anto Mbengani. Merci Kiaku Alpha Nsingi. Merci Juvenchi. Merci Brandine Jolie. Nzambe alola amona bino. Je pense que na koki déjà ko banda ndoi nanga Sylvie Marinunga Nzamba mona yo. Alpha Mampuya Nzamba Pambola yo. Vraiment na sepeli
Kachise, Rita, Taritari, Nzamba Pambola Bino. Nzamba Pambola Bino nazozela. Bosalanga signe ceux qui bomoni qui estengeli na banda. Sœur Julie Dionga, bonsoir. Mike Osokwe, amen. Nzambe amona yo. Ceux qui bomoni qui na koki déjà ko banda maté na ngai boyebisinga mama c'est bon okoki ko banda. Nzambe nanga amona bino. Idriss Misapi, Shalom, Clové Bandera, Kimia Eseza nayo, frère Christian Bobo Nzamba Monayo, Nazana Estengwa koyeba ke batinyo so bazo kota na kati na ligne baza ba na Nzambe pe bazo sepe na loba na Nzambe. Nandimi ke ba rebelle ba kokota na ligne ote. Parce que ba rebelle musala moka koya ko bebisa. Mais awa na moni ke zali batu oyo baza vraiment bazali bana Nzambe bazo sepela koyoka liloba na Nzambe. Maman Rosette, merci. Sandra, shalom. Sam de Jésus, Nzamba Monayo. Franchou Nunga. Ah, merci parce que je crois en Nzambe. Merci d'être là, Edwin. Alléluia. Malamwe, oya kutakanga ite. Bonayo, kembonayo, kembonayo. Dominique Dom, oh papa Dom, président Dom Nali, Nzamba Monayo. Partagez vidéo pour na lokumu Nzambe. Amen, amen. Na monike na koki ko banda, bazo salanga signe ke na koki ko banda. Vraiment équipe nanga peza pembeni pour na koyebisanga ke mama okoki ko banda. Vraiment Nzambe alola amona bino nyonso. Amen, amen, amen. Mais en passant na ngine sabino ke na uti kokoti sape mate ya moko na YouTube nanga ya sika bo kende ko s'abonner massivement et puis bo yo kapé prédication na parce que awa na Facebook na moni na bana ko te ya penza mulai te parce que ça na ba enseignement mususu ezwaka ba 1 heure ba plus d'1 heure na Facebook peut-être bana ko décourager batu ya on azo kabola awa na Facebook na bana ko te ya quand même pas plus d'1 heure. À moins que molimo santo akumba biso na ndeye mususu mais na YouTube nanga kuna ndeye na banako kotisa peza ba enseignement nazo te ya calmement donc kuna déjà na kotisa ki pelite ya moko ya motuya na titre ya intervention du Saint-Esprit bo kende ko tala yango pe bo partager yango je pense que beaucoup aimer message wana Nzambe vraiment utiliser kinga puissamment pour na partager lite ya wana elongo na bino ba na Nzambe. Alors Nzamba zwa lokumu Père éternel na pesio merci na kumisio pote molimo santu na waza na rendez-vous molimo santu aye na rendez-vous ya bata mokilité maye na rendez-vous na yo Nzambe na bana na yo na lingi kote ya liloba de ta part Saint-Esprit de Dieu wendre munoko na ngai na loba makambo ezali ba sentiment na ngai te mais na loba makambo oyo lingi ko communiquer na bana na yo papa zwa kembo zwa nguya na kangi milimo nyonso ya distraction milimo nyonso oyo yaka kotiaka trouble na moment oyo bala na Nzambe bazoka bana Nzambe na kangi yango pe na boîte yango musika dans les lieux arides au nom puissant de Jésus-Christ. Papa zwa kembo zwa nguya nazala kondima ke Nzambe ozawa no liko lobela biso pe mutu moko na ndako na ye ozo mona ye na disposition ya motema na ye. Papa na pambolio na kumisio na kombo na Yesu Masia. Amen. Oui frère Kim santé za bien Nzamba zo batela nga zo batela libota ndenga zo batela bino. Alors, lelo na lingi na te ya biso te moko ya motuya na te yango déjà kala mais molimo santo aseplaki na te yango sous lelo. Titre matin na ngeze ezali lelo à la recherche de Jésus-Christ. À la recherche de Jésus-Christ. Nazali na kondimisa make na minute oyo na moment oyo na batan oyo nyonso tozoleka nango mutu nyonso azoluka Yesu mutu nyonso azoluka elongi ya Yesu mais nga na côté ya beaucoup plus na circonstance tozo passer nango te mais na côté ya recherche à Jésus-Christ na bomoi na biso na makambo na biso na vie na biso na ndaku na biso na libala na biso pe na ba faire na biso.
Alors, sans plus tarder, na lingi tozwa na Marc 1. Na Marc 1, na verset 37. Oui, titre ezali à la recherche de Jésus-Christ. Nazo tanga na kombo na Yesu Masia. Bible sibiso boy. Le lendemain, bien avant l'aube, en pleine nuit, il s'éleva et sortit. Il alla dans un lieu désert pour y prier. Simon et ses compagnons partirent à sa recherche. Awa Bible sabiso lobi nango na kati ya butu Yesu akendaki na lieu moko désert pour na kinoko bondela. Du coup Simon na ba compagnon na ye ba surtout ki ke Yesu azaki suna bango te. Après ba bimaki bakende ko lukanza bengo laksani. Deko mwasi nomba yozo landanga na yina talisa yoke. Il y a des moments na vie na biso o esenge na biso to luka Yesu. Esenge na ba vie na biso to comprendra que non na likambo nazo sala na o nangi na sala nazo mona Yesu azate alors il faut que lukaye. Awa bazo bisa biso André na ba compagnon na ye soto awa bozo mona ke batu balukaki Yesu ezalaki batu oyo bazalaki na Jésus. Batu oyo bazali ko tambola na Jésus. Batu oyo bazali ko vanda na Jésus parce que biso soyebi na kati na Bible Jésus-Christ tant azali ko bima ko ke na ba ville na ba village côté ya sango ya papa na ye azali ko kende ye mon côté. Azaki toujours na batu, azaki na ba disciple na ye, azaki na ba famille, azaki na batu oyo azali ko landa ye pona koyoka libana nzambe. Pe pendant que Jésus-Christ banda ko zana bango, balobi kimia ezaki na kati na bango, makamna bango ezali ko marcher bien. Mais comme ki na moment moko boye, tango bazo kende, balobi en pleine nuit na kati ya butu. Balobi Yesu abimaki ake na désert ko prier. André na ba compagnon na ye, c'est-à-dire na ba disciple mususu batikala ki wana, ba ko remarquer batali na côté ba lui oh Yesu aza soute, Yesu ake wapi. Ba bimi ba ke luka Jésus-Christ. Pe Bible sibiso tant ba bimaki Yesu azaki ne mosika te azaki na désert amataki akene ko prier. Bible sibiso tant ba lubaluki luki Jésus ba moni Jésus ba bina aimer Jésus mais tout le monde te cherche. Dès après bazonga ki na Jésus-Christ. Bozo comprendre awa batu baluki Yesu ezali ba pagano te ezali bato déjà ba benga maki bana nzambe ezali bato o babaki ke ba yebi Jésus ezali bato o balobi ke bango bazali côté ali bana nzambe bango nde ba monaki ke Jésus Christ na bomo na bango azalaki lisusu te ba se rendre compte que na bomo na biso na marche na biso na ba faire na biso Yesu azali lisusu te sengi to bimateke do lukaye. Alors to kesu ko tanga na lik na ko pesa non ba verset après na kota na muzinga mateya naka toke na lik tozwa na lik 4 na lik 4 verset 42 Bible sibiso dès qu'il fit jour Jésus sortit de la maison et se rendit dans un lieu désert. Les foules se mirent à sa recherche et après l'avoir rejoint, voulurent le retenir pour qu'il ne le quitte pas. Ah bah ici biso. Foule oye bande kolanda Jésus. Balobi dès qu'il fit jour, c'est-à-dire très tôt le matin. Yesu abimaki ake na lieu moko désert pour na ko prier. Batu o bazali kolanda Jésus. Babandi ko luka Yesu ake wapi to tikali biso moko to zalaki na Jésus tiki biso. Bible si biso. Babimi bake ko luka Jésus pe ba moni Jésus pe balingi ko retenir ye balingi Yesu atika bango souté. Bomo ni so na ngande ezokende. Alors toke susu na dernier verset na Jean. Toke na Jean 6 na verset 24. Bible si biso boy. Quand les gens virent que Jésus n'était pas là et ses disciples non plus, ils montèrent dans ces bateaux pour aller à Capernaum à la recherche de Jésus. Ils le trouvèrent de l'autre côté du lac et lui demandèrent, « Maître, quand es-tu venu ici ?» Jésus leur répondit, « Vraiment, je vous l'assure,
Si vous me cherchez, ce n'est pas parce que vous avez compris l'essence des mes signes miraculeux. Non, c'est parce que vous avez mangé du pain et que vous avez été rassasiés. Toujours mon awa, na lik abibe sabiso, Jésus-Christ azaki na baye ko na toujours, bazaki ko tambola, bazaki ko bima côté sango malamu na ya Nzambe tata. Et comment ki na moment moko boye bayoka ki penzala. Yesu alesaki bango parce que Yesu bible si que Jésus-Christ azalaki wana non seulement zo pesa liloba, mais azaki pe ko pesa liloka kolia. Mais et comment ki na moment moko Yesu akatiaki na ngambo mususu. Baye ko lipe mususu batika ki pe na ngambo mususu. Alors tant ba kena bazo kena bato baye ko se rendre que Jésus-Christ azalaki na bango te. Tant ba komi place bazo ko kena na l'autre côté du lac, baye ko mona ke ba disciple mususu bazali ko na mais Jésus azalaki na bango te. Bango bakanisaki que Jésus a rejoindre bango. Mais baye ko mona que Jésus a rejoindre ki bango te. Alors bake ko mona ye de l'autre côté. Ba lobi mais Yesu oye awa nini. Batu bazo luka yo, batu bazana nzala, batu baliete, bazo luka Jésus. Mais Yesu, quand tu vas ite que Yesu batu bazo luka pona nzala. Bon babika Yesu tozo mona yo te parce que ba santé ka quelque chose n'allait plus dans leur vie. Oyebi soko zarana Yesu et que Yesu aza suna bomo ina ote. Okomona kaka ke makamna yo komi ko boite. Bango pe ba remarquer que Jésus-Christ azaki suna kat na bango te. Ba ko comprendre que Jésus-Christ aza souté. Ndeba bali ko luka Jésus. Jésus si bango lobi oh. Bozo lukanga non seulement parce que na bozo mona ba signe miracle mais bozo lukanga parce que nazo pesa bino mapa nazo pesa bino ya kolia bozo tonda ya onde boyo ko lukanga ndeko mwasi nde mobile na kati mateya ona inate ya bino ni nangi ko tesa bino ke na bomo ina biso esengeli to lukaka Nzambe mutako luka Nzambe ezali mutoyo d'abord bazo saso ke batu o bayebaki Jésus-Christ bazaki déjà kotambola na Yesu bazalaki na ye bazali kotambola ne partout bazali koyoka liloba mais na moment moko boye babungisaki Yesu na bomo na bango na moment moko boye babungisaki Yesu na ba faire na bango na mabaya na bango na bandaku na bango na ba vie familiale na bango. Et bah il faut se rendre compte que ma camiso qui ne sous ma lame té, bah il faut se rendre compte que ma faire réseau qui est sous ma lame té, bah il faut se rendre compte que qui m'est là qui soutient na kat na bango. Bah écoutez babi oui effectivement Jésus a suna bisoté et c'est que nous lukaye. Et puis c'est vrai Yesu azaki suna bango té soit bimaki akene ne ressemble là. Bible si biso ba bimaki à la recherche de Jésus-Christ. Pétan bakei ba moni Yesu ba bi mes Seigneur tozo lukayo otiki biso makambo ezo marché te makambo na biso eza suna kimia te banda kuna biso ezangi kimia mabaya na biso komi ko boite ba faire ezo marché te. Ndeko mwasi ndo mobali. Tant yo santara ke na vino makambo ezo marché te. Tant yo santara ke ba faire na ezo ke sous liboso te. Tant yo santara ke libana na ezangi kimia. Tant yo santara ke boyo kali na kati ya libota no ezate. Tant yo santara ke makambo na ye komi ko tenga matengama olukaka nani? Olukaka nani ya na secours na yo? Olukaka nani? Pour ami ça na makambo na yo. Tant au monde na kokoti na ba problème, tant au monde na kokoti na ba tribulation, na ba persécution, tant au monde na kokoti na ba difficulté. Olukaka nani na vie na yo? Bible si biso awa, Simon na ba compagnon na ye, ba ko remarquer que Jésus-Christ azaki sous na bomo ina bango te. Jésus-Christ azaki sous place bango ba vanda kité. Ba bino sengi to que no luka Jésus-Christ. Pe ba kende ko luka Jésus. Pe Yesu amimoni samaki. Bible si biso bato bazana Nzambe, lilobelobi, ce n'est plus moi qui vis, mais c'est Christ qui vit en moi. Donc tant yo zana Nzambe, eza susu yo tem tozo vivre, ezali Christ ndazo vivre na kati na yo. Mais tant o moni ke makambu na ona vie na yo, okomi ko tambola na vie moko alo yenge, okomi ko tambola na désordre, okomi ko bebisa makambu na yo moko na kati ya foyer na yo kimia ezate. Et c'est de comprendre que Yesu azasu na bomo na yo te. Ebele ya batu, tant ba kotaka libala. Babi Seigneur Jésus merci au pesinga libala kimia na o Yesu eza na kati ya libala nanga. Mais du coup makambo changer na kati ya libala na yo. Olio zongela Yesu oyo apesa ki o libala. Olio zongela Yesu oyo apesa ki o mobali wa to apesa ki o mwasi wana. Yo bimi en dehors à Jésus oke ko luka susu. Ba mandona. Banganga kisi. Baya ko bongsila o libala. Mais tant okota ki libala okota ki na Jésus-Christ. À force à koluka kozwa ebele, à force à koluka je ne sais pas quoi, on le bité na moni na Yesu makabezo ki malembe, malam na ki no luka elo msusu.
Au banda qui va faire na ozala qui na Jésus. Pe banda ko kende bien. Mais tant on va faire na yo marché sous thé. Et c'est le comprendre. Autant mais et là nous marché na bakati na kati va faire nanga. Est-ce que Yesu azaka na ba faire nanga? Est-ce que le boko nzambe zaka na kati va faire nanga? Tant on ko remarquer que Yesu azasus na ba faire na yo te. Bima kendo oluka Yesu. Na kati ya famille na yo. Tant on moni bolingo eza souté na kati ya mobile na yo to na kati ya mwasi na yo. Omoni ke nyonso zo sala ezo kende pamba. Olamba biloko mobali azo bakaka mungu eleka. Olamba biloko mobali alobi kaka mafuta eleka. Olamba biloko mobali alobi kaka eza pilipili. Mene bandeli. Tango banoko lamba biloko na yo. Mobali azali ko sepa na biloko na yo. Moi si nango lambi kitoko. Moi si nanga penza plat il faut répéter yango. Mais mobali asenga sou ba plat répéter te. Et c'est de comprendre que Yesu aza suna kati ya libala na yo te. Yesu aza suna kati ya bolingo na yo te. Oyo ya ebandeli. Olukaka nani na moma wana. Esengeli konoluka Jésus Christ de Nazareth. Tango ozomona lisusu vi ya bana na yo komi ya kotengama. Bana ne bandeli balukaki bazali kolinga classe. Mais du coup bana bakomi lelo ba ke classe lobi okete. Balingi sous classe te. Vi ya bana ekoti désordre. Esengeli comprendre que bana oba bungi nzela. Tu es na mutu moko azobungisa bango nzela olukaka nani na moma wana linga oluka Yesu Jésus-Christ de Nazareth. De la même manière au Bible Jésus savait que le diable rôde tout autour cherchant qui dévorer. De la même manière aussi Jésus-Christ aza pembe na biso aza musikate azo lukato lukaye azo lukato belelaye azo lukato ibsaye Yesu zonga na kati ya libala nanga Yesu zonga na kati ya bomoi nanga Yesu zonga na bafer nanga Yesu zonga na kati ya via ba nanga Yesu zonga na kati ya ndaku nanga. Mais yo na momano kenda koluka nani? Bato bazo duka Yesu abunga ki ezalaki bato tozobenga bapagano te ezali bato yo bazalaki na Jésus Christ ezali bato o bazali kotambola na Jésus ezali bato o ba faire na bango bazali kosala ngo na Jésus ezali bato o na ndaku na bango bavandisa ki Jésus Christ. Mais du coup ba moni makambo changer du coup ba moni makambo zo marcher sous bien te babi c'est que Yesu aza suna bisote to keno lukaye. Effectivement tant batala ki à côté Yesu aza ki souté ba il faut remarquer que Jésus Christ ça kendaki. Mais heureusement pour la bango, Jésus-Christ azalaki na ye musika tazali ka pembeni. Peut-être ba luka ki ba mona ki mba moko. Ndeko moi sinde omobani. Tant makamezo marcher sous na vie na yo. Tant ozo constater que ba difficulté côté na vie na yo. Tant ozo constater que bana oyo moko boti bazo respecter o lisusu te. Tant ozo constater que belle famille na o ba komi ko tia o ba pression. Tant ozo constater que na ebandeli makambo ezaki parce que ba yekoli oyo ne bandeli bazalaki bien parce que Jésus-Christ azalaki na bango tout allait bien. Mais ba ki ko remarquer que Jésus-Christ azalaki suna bango te tant ba moni banzali koti makambo baby babi o Yesu azate baluki ba moni Yesu mazalaki te. Tango bandaki ba faire na yo makamezali ko kende bien. Tango po bandaki musana na yo o bandaki on a Jésus ozwa ki pe promotion. Mais tango sangisi makambo mususu en dehors à Jésus musale baby. Et c'est nous tala. Est-ce que musana nga on a bandaki na Yesu? Est-ce que nazaka na Yesu? Soko tali bi oluki bi o mona ke Yesu aza souté. Et c'est na osani o bima o luka Jésus. Bango ba bima ki bakena ko luka Jésus Christ. Jésus akena ki na désert akena ko prier. Ndeko moi sindo mobile. Pona libala na yo. Pona bana moi sindo azo respecter o souté. Ne bandeli tango bala ki esika chérie je t'aime. C'est chérie ko lia libanda te nazo zela oto lia bono ko lia mesa moko na mbali. Mais tango moni moi si soka lingi alambi soka lingi ko lamba te. Comprendre que il y a quelque chose qui ne va plus alors lukela e Yesu. Mais yo na moment no luka nani oluka ba conseiller libanda ba conseiller libanda kutu mususu ya bien pe bazali mais ya mabe pe bazali tant si yo zo luka ba conseiller que moi si nanga kuna zo lamba te tant mususu ka le même conseiller na ozo que luka ba onde bazo bisa moi si na o yango boni yo toza na pototi yango yo vandi ka po lambela ka ye mo fa lamba surtout na moment ya confinement oyo évidemment ba mususu ba luka nzambe mais ba mususu na moment oyo
Yesu pas à sauter dans le confinement. Bazo mon présence à mobali et comme il pona bango dérangement. Présence à moi si na kati ndaku et comme il pona bango dérangement parce que bango pona bango singla ki na moment mo boina ero fakina zalanga libanda na moment o fakina ki na casino na moment o fakina zalanga na restaurant mo na zoli anga Thompson no batumba pa mama wana na ero il fallait ki na sabu fakina sabu. Ndaku comme kaka. Et c'est pour comprendre que Jésus-Christ a zaté. Mais bien aussi biso présence à Jésus-Christ, ce que ça senti quelque part, qui n'y a ezalaka. Nanda kwa libala, ce que Jésus a vendu, et ma camion se rozala bien. Ce qui m'a faire na yo, libala na yo, ma kamuna on nyonso, osa kwa associer Jésus-Christ de Nazareth. Yeba ke nyonso ekende bien. Mais si on moni que désordre koti, bouli et que koti na kati ma kamuna yo, yeba ke Zambaza suna katite parce que au banda qui na Jésus-Christ. Ah tozolo be la batu oyo ba banda qui na Jésus-Christ. Après to ya ko suksa pour na batu oyo ba banda na Jésus-Christ te mais singo ko ba banda ba vina ba na Jésus-Christ pour makambo qui est bien. Bando onanga. Et senge to luka Yesu na bomo na biso. Na mabala na biso ceux qui Yesu azate. Oyebi nanda kwa libala ceux qui Yesu azate ato lamba kabiloko. Olamba kakoleka peut-être basi nyonso mais yeba ke soki Yesu azana ete mobali wa mona ka biloko na bololo azomona kaka mungu eleka azomona kaka pilipili eleka azomona kaka mafuta mataka likola biloko nzoka Yesu azana ete azana présence peut-être ya mutu moko songolo oyo tango olamba ka biloko na yo abakisaka yo mungu ayo yebaka te yo moko zomona ke na lambi biloko na bien mafuta koka en tout cas biloko eza goût mais tango mobali azolia ngo azomona pilipili eleka azomona mafuta eleka eza na même visible oyo yaka kotiela ka yo mafuta yo yebaka te mama luka Yesu esengeli na bafere na biso na mabala na biso na baprojet na biso tolingaka tozalaka toujours accompagné de Jésus-Christ. Awa bayekoli bayeko comprendre que Yesu azalaki suna bango te. Yesu asakendaki musika de comme moi si de mobile. Vraiment l'ité a o exemple na moulaïté mais et comme ma biso de top bon de la ebelé. Parce que na bongisa ki ba verset biblique o et comme ma biso na prière par rapport à konuka Jésus-Christ. De comme moi si de mobile. Naza na moulaïté na maté a o. Mais na lingi d'abord to banda kopesa na nzambe merci. O ya sali ke o découvrir que na bon moyen na biso na ba foyer na biso na vie ya ba na biso na ba vie conjugale na biso et sengeli tozaka na Jésus-Christ de Nazareth et sengeli Jésus-Christ a ou melaka na kati ya ba vie na biso parce que une fois Jésus-Christ a bimi libanda na biso makambo ko marcher te peu importe ba sacrifice nyonso ko sala peu importe be fort nyonso yo ko sala ko kansate ke libala na kitoko na onde ko sala ke mobali alinga o avant de lona ndako ko kansate ko yeba ko lamba na onde ko sala ke mobali avant de la ona ndako ko kanisate ke ba diplôme na onde ko sala ke ozwa musala okoma ministre okoma nani ebele batu musupe batanga na ba classe te mususu pe bazwa ba diplôme malonga te mais ba se retrouver na ba poste moko minene peut-être Yesu azaki na bomo na bango mais yo oza na ba diplôme oza na Yesu te ce que zaika pona kitoko de basa rotula bazate mibali pe rotula bazate de mabala pe kufara te. Mais il faut comprendre que pour les balles na vanda, pour ma comme na vanda, et Seigneur Jésus-Christ peut avoir siège na kati na bino. Et Seigneur Jésus-Christ peut avoir mais na kati na bino. De comme moi signe de mobile. Simon plutôt André na ba compagnon na e, ba remarquer que Jésus-Christ azaki sous pembe na bango te. Balobi non Yesu azasute to bandaki na Yesu to bandeko tambwa na Jésus-Christ. Jésus-Christ azaki côté ali lobala biso mais na tiki biso. Okoza na posa no mosai na Nzambe. O bandaki ministère na yo bien. Maboko pozo tiapa batu bazo koya bazo bika ba miracle zo salama. Ce qui peut teli loba batu bazo changer ma vie. Mais du coup au changea
bato bazomona oza na ministère, bato bazomona oza pasteur, bato bazomona oza prophète, bato bazomona oza mosali na nzambe mwana nzambe, mais nzoka Jésus Christ asa tika yo akenda na désert ko sambela, akenda na désert ko sambela pona ba a mususu, akenda na désert ko sambela ponza batindela ye bato mususu ba a mususu. Yo kombo etikala kaka nazalaka pasteur, nazalaka mosali na nzambe, nazalaka mwana nzambe. Nzoka Yesu asa longwa na vie na yo azalaka susu te. Il est temps pour toi de le rechercher. Otikala kaka na kombo naza mosali na nzambe. Mais Yesu aza soute na vie na yo. Parce que awa, batu baluka ki Jésus-Christ ezali ba pagano te. Batu baluka ki Jésus-Christ ezali ki André azali ki moko ya ba disciple à Jésus-Christ na ba compagnon na ye. Bazaki bato bayebaki nzambe, bato bazaki kotambola na nzambe, bazaki pe bato oyo, je pense que Jésus-Christ na période moko na moment moko ayebisaki bango bokende kosala na ba nation nyonso ba disciple na ngado katinda ka bango. Mais du coup bayaki tango bazongelaki Jésus ba continuer kotambola, mais du coup ba moni Yesu azalaki susu te. Ndoko mwasi, tango ozosala musala nzambe, ozomona ke vie na yo bien que ozosala musala nzambe mais ya kotenga maseke nzamba za suna yo te, mais otikala kaka na kombo ya kozala musali na nzambe, otikala kaka na kombo ya kozala mwana na nzambe, otikala kaka na kombo ya kobaki naza mama prophétesse, ke naza mama intercesseuse, ke naza papa intercesseur, mais vie na yo, comportement na yo, misala na yo, evandeli na yo na ndako na yo na bana na yo, Yesu azalaka na ye lisusu te ndeko bima ke no oluka Jésus. Il n'est pas tard. Parce que bato ale ba comprendre que Jésus-Christ azalaki soute ba bima ki bagenda ko lukaye. Dieu merci Yesu azali pe musika te akende ka na désert. Tant ba lukiye ba monaki ye pe azongela ki bango. Et c'est moi de ba ke mbalami na bon na biso. Si tu constater que Jésus azate, si tu moni que ba faire na biso marcher sur te. To e ba ke tant tozo luka Jésus-Christ a commis moni ça parce qu'à lobby, je me laisse trouver par ceux qui me cherchent. Alors je me laisse trouver par ceux qui me cherchent. Alors c'est lui qui cherche et trouve. Est-ce que yo lukara Jésus na makam na yo? Tant que ki makam na yo ezo boité, est-ce que luka ki Jésus? Batum susu yo kende ko luka tant que bazali bango nde bazali ko pesa o moto na makam na yo yeba kité. O luki po juste solution te. Ndeko moi sindo mobile. Na lito comprendre lelo ki na makam na biso et sengé to luka Jésus-Christ. Kitoko eza bénédiction. Mais tant que na kitoko yango pe luka Yesu. Tant que poza na mbongo za na bandako eza bénédiction mutako sa ote o mbongo koza na mbongo eza mabete eza bien mais luka Yesu avanda na kati ya mbongo na yo avanda na kati ya bozwi na yo po moyiba ya ko yiba ngote diable le destructeur aya ko détruire ngote. Oza mosali na nzambe luka vi na yo mokona mokolo ozaka toujours na contact ya nzambe po pengwa te okota na bisalela te. Parce que awa Simon na ba compagnon bazaki bato ya Yesu mais baiki o constater que Jésus-Christ azaki suna bango te. Yo pozana oza mosali na nzambe, yo pozana ozoteya na opeli loba église pe meke bato bazotondela yo ozoteya liloba mais tala vi na yo est-ce que Yesu azakaka? Tala makambu na yo est-ce que Yesu azakaka? Tala comportement na yo est-ce que Yesu azakaka? Tala maloba na yo est-ce que Yesu azakaka? Souvent to bungi saka Yesu na ba comportement na biso na maloba na biso. Oza na mwana nzambe me maloba na yo mabe, misana na yo mabe, comportement na yo mabe. Hospitalité kutu pa na yo ezalaka te, oza ka mutako tonga mutako critiquer, mais oza mwana nzambe c'est que Yesu aza soute. Opesaka no pe ba prophétie. Pe makambo ekokisa maka. Mais makambo ezaka aboy. Yesu aza soute. Parce que Bible si biso, notre Dieu ne se répand pas de son appel. Ceux qui a bengi yo, ceux qui a pesa yo grâce et à côté au côté na yo, mais ya zakane sous te, ba tu ne pas remarquer que Yesu aza sous na bon na yo te. Parce que nzambe na biso a se répandre na appel na été. O ya tia na kati na yo e koza nango, mais ko lala ba ko comprendre que makambo lali. Linga oluka Yesu. C'est vrai, maman ne l'a. Est-ce que Jésus à Nazareth azakaka? Oui, notre Dieu n'a pas changé, il est le même.
aujourd'hui, hier et éternellement. Quand on a ça qui n'a pas disciple à Kala, quand on a ça qui n'a pas toi Kala, quand on a ça qui n'a pas Simon, ils ont les mêmes Jésus-Christ, ils ont les mêmes Jésus-Christ, ils ont Kimi Musika Nabiso, Ndeka Gayo Nato Lukazo Nabiso, ils ont Musika, c'est le même Jésus. Alléluia. Nalingi to bonde ya Nzambe, to pesa Nzambe merci. Loba Seigneur Dieu tout-puissant. Na yo kilite na yo na moya lelo na pokwa lelo na butwa lelo. Na sosoli ke Nzambe na vi nanga ozaka susute. Na sosoli Seigneur lelo ba effort no na sala ka pola ba faire nanga ozaka no susute. Na comprendre lelo na kati ya famille nanga na kati ya foyer nanga Yesu ozaka no suto so kenda musika. Na comprendre que na ba langage nanga Yesu ozaka no susute. Na comprendre que Jésus-Christ na ba comportement nanga ozaka no li susute. Na comprendre que Jésus-Christ na nyoso nga na saka ozaka no susute. Na comprendre que Jésus-Christ na benga mi mosali na Nzambe ba benga nga pasteur ba benga nga prophète ba benga nga mama pasteur mais na ye ko comprendre ngai moko tant na moni makambo ngezo marché te na ye ko comprendre que Yesu ozaka no lisusu te yango na ye ko luka yo na ye ko luka na bomo inanga na ye ko luka na ba faire nanga na ye ko luka yo Yesu na lingi continuer ko tambola nanga ozonga ko tambola nanga ndike to bandaki nona ebandeli ndeko mwasi Yesu akoyoka yo. Loba Yesu na constaté que za souté na kati ndaku nanga na constaté que na kati libana nango za souté na constaté que na ba faire nango za souté Yesu na eko luka yo zongela ngai zonga na makambu na ngai zonga ne tamboli na ngai zonga na maloba na ngai tango bandaka na Yesu ozaka na yo humble Nzamba tomboli apeso ba grade apeso ba onction plus okomi na yo lendo Yesu atiki yo. Loba Yesu na constaté na lolendo nga na komi nango zaka suna ngai te Yesu na tiki lolendo na lingo zongela ngai Yesu wana akoyoka yo. Alors sans plus tarder na lingi to kota na prière mais to ko prier sur la parole de Dieu. Amen. Nandimi ke mutu nyoso azolanda nga aza na Bible pona kolanda liloba na Nzambe. Et Seigneur, tu pries beaucoup plus sur le verset biblique. Ceux qui osent aller le banzam mettre dans mon okona, va prier na yoko la terre à terre. Okoye bate parce que Bible sibiso notre Dieu est toujours derrière sa parole pour l'accomplir. Tant ozo ke ne ko bon lanzambe na maloba na ye, o ya loba, ye ba ka koyoka yo pe akoyano la yo. Le leno ozo senga ye. Alléluia. Na vie na yo za na ka ko finga ka batu ko tonga ka batu ko critique ka batu ko juge ka batu ndeko moi si tant yo vanda na ka pola ko juger batu ko tala ka ba comportement batu ko lo ba ka ye lisusu nan Yesu nan ye na ibisa on ndeko moi no mobile ozara no na Yesu te yango koma bilobela yango koma ko finga yango koma ko sala n'importe quoi luka Yesu na bomo ina yo poza na vie ya malamu. Po mutu aza na Nzambe bokoyeba ye na balangage na ye mutu aza na Yesu bokoyeba ye na tamboli na ye mutu aza na Nzambe bokoyeba ye même na façon de vivre na ye so omoni tout autour na yo mutu aza bisalela mutu aza biloba loba Bible sibiso la bouche qui parle trop c'est la bouche qui pêche so omoni mutu aza pembe na yo biloba loba ah Yesu azate so omoni mutu akomi bisalela pembe na yo Yesu azate kokeno musika te constater que Yesu azate. So omoni mutu azaka wana pona ko critiquer batu ko juger ka batu bo comprendre que ya azana molimo wa jugement mutu azana molimo wa jugement azana Yesu te et c'est notre sa mutu na aluka Jésus pe bo mona mutu wana tanga ko luka Jésus tanga ko mona Jésus bino moko boko constater que bilobela esili lolendo esili akomi calme c'est que Jésus akoti na bo moina ye. To c'est la matakate to landaka bato ba finga biso te to landaka bato ba kritika biso te bazana bango na Yesu te muko ba kokotisa Yesu na bomo na bango ba kotika ko finga bango moko lo lenge ba bandai ko finga ndeko mwasi ndeko mobali na lingi to kota na prière. Alors pour commencer notre prière j'aimerais bien tozwa na livre ya Jérémie 29 tozwa na Jérémie 29 to bandi prière na biso to côté d'intercession na Jérémie 29 kota la ngai te na minute to côté na prière yo donc zala vraiment comment na koloba
Concentre le que nazana yesu nazali boso nzambe ko tala maman Sylvie. Vous allez concentrer que ozali boso yesu yesu azana yo. Alinga yo kama kamni oyo ningo senga na kati ya prière na yo. Pona minute oyo ngape nazo bonde l'ensemble na bino. Alors, toke na Jérémie 29 Bible sibiso. D'autant nazo tanga verset tozo kota na prière mbala moko. Na Jérémie 29 na verset 13 Bible sibiso. Vous vous tournerez vers moi et vous me trouverez. Lorsque vous vous tournerez vers moi de tout votre cœur, je me laisserai trouver par vous. Yesu alobi, tant boko zongela ngai, tant boko yako lukangai, na komi moni sepa na bino, bino boko lukanga, penga na komi moni sepa na bino. Soki bo lukinga na motema na bino mobimba. Na yito ke no bonde la nzambe. Loba Seigneur Dieu tout puissant. Na moya lelo na yeko lukayo na bomo inangai na kendaki musika na yo kendaki musika na ngai na comportement na ngai na ezaleli na ngai na evandeli na ngai na remake ko kendaki musika na ngai yango lelo na yeko zongela yo po yo lobi soki to zongeli yo ko zongela biso papa na moya lelo na yeko zongela yo libota bana nzambe ba comprendre lité na pokwa lelo bandimi ko zongela yo nzambe yo lobi omi moni saka na bato balukaka yo moko na ndako esika zali azoyoka loba oyo pas bonde la nzambe asengo zonga na bomo na ye papa zonga na bomo ya bana yo zonga na bomo ya bana yo basaki ba faire na bango musika na yo balana ko sala ba faire yo zala kité Seigneur mon Dieu mon roi na tangu oyo ba beleli yo na ba faire na bango ba faire les autres marcher sous souté Yesu kota na ba faire na bana yo. Hallelujah. Zana kondima ke Yesu azoyoka yo. Azo yoka otango zobo bayobi kaka soko zongeli nzambe na motema no mobimba. Yesu zongela bana yo zongela biso papa to comprendre que zaka su na biso te to comprendre que na ba faire na biso zaka su te to comprendre que na kate l'église na biso Yesu zalaka lisusu te to belio Jésus Christ de Nazareth zongela biso église ekomi vide to komi kaka batu moko pamba to komi sans berger to komi mutu azate Yesu zonga na kati l'église zonga na kati l'église na yo pote milima bana yo bika papa zwa nkembo zwa nguya. Hallelujah. Toke kotanga na Osée. Toke na Osée 10. Na Osée soki bomoni yango nazomona Osée te. Bolimbisanga tozoluka Osée. Nabongisaki déjà parole nanga. Tozoluka Osée. En attendant tozoluka nalingi o continuer ko bonde la nzambe. Loba nzambe na lukio na bomo inangai. Nzambe na lukio okota na vie na ngai. Nazoluka page ya Osée bunginga. Monde bisayo oko pa moni na yo nazomona Osée te miso ayo na yo bisayo oh papa moninga malamu oya ningo na yo esilinga ye anatama to luka Osée tokena na Somme 34. Na Somme 34 bando bolimbisanga na moni Osée na te to luka na Somme 34 na verset 10 Bible si biso boy. Vous qui appartenez à l'Éternel, révérez-le,
car rien ne manque à ceux qui le révèrent. Bible Sibiso, vous qui appartenez à l'Éternel, alléluia, révérez-les. Biso bato toza na nzambe, biso bato toyebi nzambe, biso bato toanda tambwa na nzambe, esengeli tokumisa nzambe na bomoi na biso. Ndeko mwasi ndeko mobali. Est-ce que bomoi na yo ezokumisa nzambe? Est-ce que bafer na yo ezokumisa nzambe? Est-ce que vie ya bana na yo ezokumisa nzambe? Na lingi obanda kotika bomoi ya bana na maboko ya nzambe. Obanda koyebisa nzambe na ye koluka yo na bomo ya bana na nga, na ye koluka yo na bomo ya libota na nga, na ye koluka yo na bomo ya mobile na nga. Peut-être ozomona ba comportement mobile na weza su malamu te. Peut-être ozomona ke mobile na yo abandaki malamu na yo, mais du coup a changé. Ndeko mwasi ndo mobile. Keno kobonela mpona mobile na yo. Keno kosenga ke nzamba azala nzamba mobile na yo. Amimonisa na vie na ye. Azongela nzambe. Pour ceux qui mobile na azongeli nzambe, ceux qui mobile na bandi ko adorer nzambe, okomona ke makambo banokende automatiquement na kati ndaku na yo. Pe nyonso. Et ko marcher bien. To bonde na kombo na Yesu Masia. Tozobondela. Alléluia. Père de gloire, Père de bonté, papa na Kembo, papa na Lola, nga na kumisio, nga na sanjoli nzambe, oza malamu mingi pona ngai, na ye koluka yo, na bomo ya mobile na nga Seigneur mon Dieu mon roi, na ebandeli, azalaka na yo, na ebandeli, azalaka ko kumisa yo, na ebandeli, azalaka ko révérer yo, mais du coup Seigneur, na conseil mabe ya batu. Seigneur mon Dieu mon roi, mobile na nga change complètement. Na ba mauvais conseil à batu mobile nanga zaka suna yote yawe na beleli yo omi monisa na vie ya mobile na ngai omi monisa na vie ya bana na ngai omi monisa na kati ndaku na nga omi monisa na ba fer na ngai. Hallelujah. Na lingo bonde la nzambe. Oh ya basanta la bakonda bakasaka baba. Oh yondolo boko saka baba baba. Oh yandala bakasaka baika baba. Oh yondolo boko saka baba baba. Endelebeke saka baba baba baba. Oh yondolo boko saka baba baba. Nzambe nga na beleli yo, na kacha libala nanga, na kacha ndaku nanga, na kacha via bana nanga, na bafer nanga Jésus, na beleli yo, na belio mimonisa, okendaki musika mobile nanga, okendaki musika ya mwasi nangai, mwasi nanga komiko se comporter, na lolenge ya bato ba ebiote, menzambe, na sengi ozongela mwasi nanga, na sengi ozongela bana nanga, na sengi ozongela libota nangai. Polo kum na yo ezala manifeste na kati ya ndaku na biso. Papa zwa Kembo zwa nguya. Hallelujah. Nzamba za bien. Na tango yo tokende suko luka to bondela na Luc 11. Na Luc 11 na verset 9 Bible Sibiso. Ainsi, moi je vous l'ai dit, demandez et vous recevrez, cherchez et vous trouverez, frappez et l'on vous ouvrira. Awaye soit lobi, ceux qui bo luki, boko mona, ceux qui bo beti porte, bako fumula bino porte. Nalingi obete Yesu porte. Akota na vie ndaku na yo, akota na kati ya libala na yo, akota na kati ya makambu na yo. Quelque part tout le temps Yesu alobi, je me laisse trouver par ceux qui me cherchent. Ozomona makambu na weza bien te po olukaka no Yesu te. Obengaka Yesu na secours na yo te. Obengaka Yesu aya ko intervenir na libala na yo te. Bato yo lukaka, yo kansake bayaka ko sunga yo. Nzoka bayaka na bango sunga yo te. Nzoka bayaka na bango bebisila yo makambu. Oui, eza na Luc 11 verset 29. Ndeko mwasi ndo mobali. Famille ekoti désordre. Musana ekoti de obandaka musala ozaka na Yesu. Tango ba grade ye otiki Yesu. Okeyi ko luka. Mutu oyo kutu azaka incapable de kopesa o musala. Mutu kutu azaka incapable ya kosala ke ozwa grade na musala na yo.
Tant ozwaka libala bamando na bapesaka libala te. Banganga kifu bapesaka libala te. Siko tant makambo ebebi. Mais zongela Yesu oyo apesaki libala. Zongela Yesu oyo apesaki libala po oyebisa yobi Yesu. Tango nazwaki mobali oyo. Nakende koluka ye na ndako nganga te. Nakende koluka ye na bamando na te. Nakende koluka ye na maboka batamukili te. Mais Yesu yondo pamolaki ngai osali ke mobali oyo a retrouver ngai. Mais siko ndeni toza ensemble alingi su ngai te makambo ezo marché te. Yesu aza fidèle. Ye oyo abandaki na yo. Ye oyo apesaki yo libala. Ako réparer libala na yo. Ako bondisela yo makambu. Peut-être écoute-toi. Ako sala lisusu ke libala ngo ekoma lisusu kitoko koleka ndenge bobandaki. Hallelujah. Tango bandaki musala na yo ndeko mwasi. Est-ce que na panganga? Okena pa mandona. Mais nzambe na bolingo na ye apesaki yo musala. Mais ce que tu as constaté, parce que c'est normal. Place nous sommes dans Nzambe bazali ndoko mwasi ndo mobali. Et c'est ngi boye bake bitumbe zalaka. Comme mekane zalaka tango moni ke musala o Nzambe emoko apesaki yo. Libala o Nzambe emoko apesaki yo. Et comme ko tengama, et comme ko boite, comprendre que eza na même ko noir. Likolo nango to na kati makamno alinga bebisa yo. Zongela ka Nzambe ona ko bunga nzela te. Kokimisa Yesu musika na otoloba musala ngekomi ko beba. Musala ngekomi ko beba. Yesu musala oyo moto pesa kinga. Mobali oyo moto pesa kinga. Bana yo mtu tala nganga pesa ka mwana te. Muta pesa ka mwana eza Nzambe. Tango moni mwana komi poli, tango moni mwana zo na suko to sa bana ote. Zonga pa Jésus Christ. Zonga pa Jésus Christ le bas Seigneur. Na senga ki yo mwana opesinga mwana mais ndeni ni mwana ngo akomi susu empoli ndeni ni mwana ngo akomi teti ndeni ni mwana ngo Nzambe o apesa ki yo mwana wana akoya lisusu ko bongisela yo comportement ya mwana na yo mais tango yo lobi te na sina lukaki mwana Yesu apesa kinga mais pona mwana oyo te malamu na kenon pa ya mutu moko songolo po azongisa mwana nga na nzela yo kanisi okeko luka mutu azongisa yo mwana nzela nzoka nde mutu wana aye lisusu po asunga yo lisusu mwana akende susu libanda na yo bien to luka Yesu na bomo na biso Yesu azongela biso tobungisi Yesu na ba comportement na biso tobungisi Yesu na ba langage na biso tobungisi Yesu na borgueil na biso tobandaka libala na biso tozaka lemsu ne loko te Nzamba pamboli biso tokomi batabozwi tokomi na mbongo tokomi na mituka tokomi komona batu pamba Yesu aza sutende au mwasi zongela Nzambe oyo apesaki yo libala oyo alongotaki bino na se pe amemi bino na likolo. Hallelujah. Dieu merci na retrouver verset nanga ya Osée. Dieu benga ki ambrouye muke mais na retrouver yango. Lango na beti a molimo santa wuti na recherche. Na luki susu te na monika Osée yango moke fongwa Nzambe merci. Alors toke na Osée 10. Je pense que ton souk s'appelle na wana. Ou alors tu continues sous une éviter s'il faut continuer ou bien il faut arrêter après verset à Osée. Alors on a Osée 10 na verset 12. Pourquoi quitte sa musique mouké? Na Osée 10 verset 12 Bible Sibiso. Semez pour la justice et vous moissonnerez les fruits de la bonté. Défrichez-vous un champ nouveau.
car voici qu'il est temps de se tourner vers l'Éternel. Ah Nzambe, ndekolanga siko zali betela Nzambe maboko, nazomona bino te Nzambe azomona bino, Molimo Santo azomona bino, bo betela Nzambe maboko, bo betela Nzambe maboko. Lilobo eza kitoko makasi, yango monguna ngaki abungisa ngo na misu nanga. Satan oyo kisoni, na wololi yo Satan na wololi yo zana nguya te likolo nanga, Satan zana nguya te likolo nanga, na wololi yo na wololi yo. Verset oyo eza bien pour la bande Nzambe bayoka ngo, amen. Binelobi, semez pour la justice et vous moissonnerez les fruits. Alléluia. De la bonté. Tolo na bolamu, tolo na justice. Tokobuka mbuma ya bolamu, ndeko mwasi, lona bolamu na ndaku na yo, lona hospitalité na ndaku na yo, lona honnêteté na ndaku na yo. Lona sincérité envers mobali na yo, lona fidélité na libala na yo, papa lona fidélité envers mwasi na yo, maman lona fidélité envers mobali na yo, okobuka. Mobali azwa azanga azala na ye fidèle okobuka. Balobi s'aimer pour la justice et vous moissonnerez les fruits de la bonté. Na musala na yo na musala na yo, lona honnêteté, lona bolamu okobuka. Na kati ndaku na yo kabaka pesaka biloko kolia, soki moto ezaki na 3 ko diminuer yango te koma na 1, tika batu balia batonda bongo bakende okobuka. Alléluia, s'aimer pour la justice. Na komi na kanda diable parce que ngaka bungi sa verset oyo. Nzamba lola merci. Lona éducation ya bana na yo malamu, lona éducation, lona ba conseil bien na bana yo. Bako memela yo bolamu, tangisa bana on a classe bako sunga yo. S'aimer pour la justice. Kotinda bana obabima libanda Yesu te po bakomemelo ka ba problème. Mais tinda bana on azela Yesu po ba memela yo esengo. Yango ande balobi s'aimer pour la justice. Papa linga mwasi na yo la kisa ye bolingo. Po alambela ka ope biloko kitoko. Yo zana kaka nyoso mwasa ko sala eza mabe. Nyoso mwasa ko sala eza mabe. Mwasa ngo pesozo lembisa eti. Moi si na kolinga lamba biloko yo mobalo baka eza mabe. Moi si na lamba biloko yo papa nga kolia te. On a sina lié na musala. On a sina lié na musala. Bon lo biso kala ndi reta oyo baki o moi sala mbate. Papa banda kolia biloko moi si na yo moi si na wako akotali so bolingo na kati ndaku. S'aimer pour la justice, vous récolterez les quoi balobi à la bonté. Alléluia, nzamba za bien. Na kati verset o Satan a ébiso o échoué. Ngala za aveugle te na monaka. Okoki kobungisa verset oyo na misu na nga te. Bible elobi awa, défrichez-vous un champ nouveau, car voici qu'il est temps de se tourner vers l'Éternel. Bible elobi bono na bilanga sika. Il est temps, il n'est pas tard. Libala ekomi kokenda kotengama, il est temps. Il est temps. Banda ko lona, banda ko baola susu mabele, banda ko baola susu mabele, banda ko boka susu ba graine, banda ko boka susu ba graine. Banda ko bongisa, balobi, défrichez-vous un champ nouveau, car voici qu'il est temps de se tourner vers l'Éternel. Bandela makambu, il est temps pour toi. Yako zongela nzambe, il n'est pas tard papa, il n'est pas tard maman. Zongela nzambe, abongisla o libala, abongisla o musala, abongisla yo bana. Pena souka balobi awa. En attendant qu'il vienne et qu'il fasse pleuvoir la justice pour vous. Avant Yeswa ya, banda déjà kobongisa. Pour asopela ombula mapamboli, asopela ombula ya esengo. Libala na weza na retard te, banda kobongisa, o ezaki ko beba, pour o vivre libala na yo, o vivre esengo libala na yo, o jouir libala na yo. Bana bazo ke classe te, il n'est pas tard. Zong sa bango na classe. Zong sa bango il est temps. Eza tard te. Pour te temps aussi sa ba classe na bango temps ba kotanga bien. Ba ba ko défendre yo na miso banguna na yo. Il n'est pas tard. Balobi kaka banda ko cultiver, banda ko semer lisusu, banda ko bongisa lisusu.
mobali na linga bima libanda mais il n'est pas tard na binité banda ko bongisa yo pe papa omoni ke mwasi na comme na tendance ko tika yo omoni ke mwasi ko na tendance ko bima libanda eza pe devoir na yo banda ko bongisa bo tikela ka basi karate bino pe ba papa bozana ba devoir ya ko bongisa na kati bandako il n'est pas tard cause à l'olendo te ya ko bongisa liboso mwasi na yo oui la femme doit être soumise envers son mari. Mais et puis si que yo pe mobile temps au moni ko sali mwasi mabe osenga mwasi pardon. Senga mwasi na o pardon il n'est pas tard. Mwasi pas se plaquer mobile na ngasa ki mabe na la kisa ki me contentement mo boy à reconnaître ngwa senga pardon. A ozongela yo, a ozong sa makamyo sur en ordre. Mais yo bika ngaza mobile jamais na ko senga mwasi pardon. Mwasi pe kuna lobi ya nini yango kutu ngape na za mwasi na tanga na za ba diplôme na nga na za boye na za ba poste boye. Na ko senga mobile wana pardon pour ani. Il n'est pas tard. Yesu azane mosika te, azaka tout autour. Ndeka diable arodara tout autour na biso, ndepe Yesu azane kaka pembeni, azoluka kaka obetela e porte, obetela ete obenga ya azobetela o porte motema, alingo bakaka mais voici Seigneur, entre dans mon cœur, entre dans ma vie, entre dans mes affaires, entre dans mon foyer. Pe akoya. Vraiment kini ya Yesu Masia ezali kona, na moni ke na sisi. Mais ce qu'on a limité au prier avant de clôturer. Alléluia. Tu vas na ko senga nzambe. Azonga na kati ya bomo ina biso. To senga na nzambe. Azonga na kati ya ba faire na biso. To senga na nzambe. Azonga na kati ya ba penser na biso na ba bien, balami ba penser na biso pe bimaka libanda Yesu. Ya mo Bible lobi. Ba penser na nga na ba raisonnement na nga. Et Seigneur est la captif à l'obéissance de Christ. Ceux qui va penser na yo eza libanda Yesu ou ba no kansaka makaba. Oyebi ke ceux qui paye Yesu aza kati ba penser na ote likambo ezali ezala te yo mona ka likambo ezali. Ata ba tongi yo to yo bakaka bato okuma kaka na moni botonga kingai. Na moni bo finga inga parce que ba penser na yo Yesu aza te ba penser na yo ozana kaka na ba imagination. Okuma kaka ko raisonner mabe. Mais tout ce que va penser na bisopé, va raisonnement na bisopé, et la captif à l'obéissance de Christ. To bonde na kombo na Yesu Masia, alléluia. Nzambo za bien papa, papa na yo kili loba na yo, na moya lelo, na pokwa yelo nzambe, na sengo zonga na kati ya bomo inanga, na sengo zonga na kati ya ndaku nanga, na sengo zonga na kati ya foyer nanga, na sengi papa, ozonga na kati ya comportement nanga, na kenda ki musika na yo, yo po kenda ki musika na ngai, na eko constate na kati ya vie nanga, Yesu ozala kali susute, na libana nanga kimeza ga susute, na libana nanga esengo za susute, nyoso na kosala za kaka pamba. Yesu na comprendre ko kenaki musika nanga, Yesu na bondeli yo zonga na kati ya ndaku nanga, zonga na kati ya libala nanga, zonga na ba faire nanga, na bandaki na yo Jésus, na monyo tiki ngai, Yesu na eko luka yo, na moya lelo Yesu na eko luka yo na bomo nanga, na eko luka yo Jésus, na eko luka yo na comportement mobile nanga, bata mokili, ba conseiller mabe, ba bimisa ki mobile nanga, libanda na yo nzambe, na sengi yo Jésus, ozonga na via mobile nanga, na kombo na Yesu Masia. Alléluia. Ngaza qu'intercesseur, si on habite au continuer ma prière awa, et qu'on déborder. Na mon que poto souka awa. Alors, pendant que souki ça, naza va verser mi balé. Verset liboso ezali, to tanga na Apocalypse 3. Apocalypse na kon pe na souka, to zo no tanga na Apocalypse 3. Na Apocalypse 3 verset 20. Bible lobi, voici, je me tiens devant la porte et je frappe. Si quelqu'un entend ma voix et ouvre la porte, j'entrerai chez lui et je dînerai avec lui et lui avec moi. Apocalypse 3, verset 20. Donc moi si, de mobali, yo ki lite ya nzambe na pokwa lelo to na moya lelo bisika bozali Bible lobi voici je me tiens à la porte Yesu lobi atelemi na porte motema na yo azobeta abisoko yo ki voix na ye fongolela ya kota ndeko mosi no mobali ezape bandeko mingi bazolanda awa mingi baza na Jésus Christ te na bomo na bango mingi na bayamba Jésus Christ na bomo na bango Yesu lobi il se tient à la porte ya motema na yo azobeta na minute oyo alingi kaka yo fongole ba Seigneur
Je t'ouvre la porte de mon cœur. Entre. Jésus-Christ. Je t'ouvre la porte de ma maison. Entre et siège. Bonde la Nzambi. Yo o nano yamba Jésus-Christ comme Seigneur et Sauveur te. Yo o zarana Yesu te. Yo o nano tambola na Yesu atamukolo moko te. Yesu alobi abeti porte motema na yo fungola ya kota. Seigneur Dieu tout-puissant, na memi liboso na yo, ndeko mwasi ndo mobali. Oyo andimi voix na yo, oya yo ki voix na yo, oya yo ki yo kobeta porte motema na ye. Tala ndenga fungola yo porte. Nazo mona bandeko basi ko fungola yo porte. Nazo mona bandeko bibali ko fungola yo porte. Yesu ko hésiter te kota na kati ndaku na bango. Yesu ko hésiter te kota na kati mitema na bango. Banda ko tambusa ba vie na bango, banda ko gérer libaya na bango. Yo moko zala garant ya mabaya na bango. Yesu ba beteli yo, ba fungola yo porte motema, ba fungola yo porte motema Seigneur Jésus, kota bayo ki appelle na yo, bayo ki ndongo beteli bango porta motema. Yesu kota bana na yo bandimi appelle na yo Seigneur. Yesu akoti na motema na bino. Alléluia. Alors pour na kosuki ça, toke na Romains 10. Satan a eu échec verset moko soute ko bunga na misu nanga. Toke na Romains 19. Na Romains 19 Bible sibiso. En effet, si de ta bouche, tu déclares que Jésus est Seigneur, et si dans ton cœur, tu crois que Dieu l'a ressuscité des morts, tu seras sauvé. Romains 10, 9. Où ils allaient prière et acceptation. Nazo ça l'appel, l'Apocalypse 3, 20. Na Romains 19, on a tangi. Et ça, quand ça l'appel, na ndeko mwasi mobali, oh na yamba Jésus-Christ comme Seigneur Sauveur te. Bible lobi. Soki o tatoli na monoko na yo que Jésus-Christ aza mokonzi pe ondimi na motema na yo ke Nzambe tata asekwisaki ye na kati ya bakufi obiki eza nango pasi te kaka ndongo zo na lingi oyo nana aza conscient que ayamba na Jésus-Christ comme Seigneur Sauveur te na bomo na ye na lingi o confesser ensemble nanga nazo aider yo o confesser kotala ngate be banda ko loba makambo o nga nazo loba kaka tango zo sala bongo yeba que Jésus-Christ akomi mokonzi pe obikisi na yo to bonde na kombo na Yesu. Seigneur Dieu tout-puissant, na kombo na Yesu Masia yo lobi soki na tato na monoko na nga ke yo zali mokonzi pe na ndimi na motema na nga ke Nzambe tata seki soki na kati ba kufi nga na biki nga na komi mwana Nzambe nga na komi mosali na yo nga na komi mwana yo na ndimi ke Yesu Masia lelo nga na komi mutu asika na komi ekelamu ya sika. Les choses anciennes sont passées, voici que toutes choses sont devenues nouvelles dans ma vie parce que na yambi yo, parce que na tato yo, parce que na ndimi ke Nzamba seki soki na kati ba kufi. Papa zwa nkembo zwa nguya pote nga na komi mwana Nzambe. Alléluia. Gloire à Dieu. Kaka ndengo tatoli ensemble nanga okomi mwana Nzambe yo oyo zaki nanu na Yesu te. Yo oyo yambaki nanu Jésus-Christ comme Seigneur Sauveur te. Na silisi. Ndeko mwasi ndo mobali kimia Yesu Masia ezali kona mabota na bino. Nzamba lola apambola bino. Bo partager vidéo oyo, bo partager vidéo oyo, bo partager. Pe nazo lancer appel. Nazo rappeler na bandeko nyonso o bo sepla koyoka mama Sylvie. Chaîne YouTube nanga ya sika efongwami. Je pense que ba publier qui déjà lien. Bo ke de ko s'abonner, bo senga batu ba s'abonner. Bo zala ebele kuna parce que ekokoma na ba moment moko oyo ngai na kobanda pe kote ya en live kuna na YouTube parce que ça na ba enseignement mususu moyen ya kote yango na Facebook ekozala te parce que ekozala tamsu mulai mais na okotsa mususu neti sikoyo eza na mateya moko na kotsa kuna déjà na uti okotsa mateya moko kuna l'intervention du Saint-Esprit eza bien ko édifier bino vraiment nazo remercier ndeko Shuga Ngombo a uti ko landanga Nzamba pambola na moni président Doma landinga tina suka Nzamba pambola yo. Namoni Eliane alandinga tina suka Nzamba pambola yo. Namoni ndeko Sylvie Tungi vekeka Nzamba pambola yo. Namoni ndeko Elizabeth Nzamba pambola bino. Namoni ndeko Fanny Mudinga Nzamba pambola bino. Namoni Lili Bifutu Nzamba pambola yo. Namoni Noelangia ma fidèle na chaîne ya mama Sylvie pona ko Nzamba pambola yo. Nzambe nanga simba yo. Namoni Fifi Tusevo ndeko mwasi Nzamba pambola yo. Namoni lisusu FIFA
Fukasweka nzamba pambola yo namoni pe Jonas le pape de Bandundu pe na ute komona mobali nanga yaya nanga chéri nanga yaya nzamba pambola yo partager na ba membre famille nyonso vraiment nzamba pambola bino namoni susu nani Izipa papa levos nzamba pambola bino namoni pe belle-sœur nanga motema mama Claudine Kinwa nzamba pambola yo partager mateya oyo namoni susu mama Léa mi était Joyce nzamba pambola namoni Patience Kuya namoni Eliane Patson vraiment zalaki wana au début namoni Albert Mungongo nzamba pambola bino namoni Rikaye Muzundi nzamba pambola yo namoni Mado Pepita namoni mama Claudine Kinwa semeki nanga ozalaki fidèle na prédication lelo nzamba pambola bino namoni mama Bijou Matimba namoni Sami Kusomiki na Sami kumbela kanga mobali bien makamako kumba vitesse ezate Sami na sepeli komono na ligne vraiment namoni Kirtis Waton Zambio nzamba pambola yo namoni vraiment bozalaki ebele bandeko mosusu oyo bakoya kokota na retard nzambe alola pambola bino bapambola bino lipamboli ya nzambe ezakada namoni mpe ndeko na ngai Junior Makeniro mosika oza na Côte d'Ivoire nzambe amona yo namoni ndeko Fani nzambe apambola bino vraiment nasepeli makasi bozalaki ebele oyebi ke soki bozokota boye boza koencourage nga po epermettre nga na exercer ministère na nga vraiment kimia ya nzambe kimia Yesu Masia nangi to la Satan le ba Satan échoué vraiment Sylvie Tungi nzamba pambola bino vraiment na tiki bino bokende na YouTube mateya eza kuna bolanda bo partager Gilles Kanza ndeko mobali nzamba pambola yo vraiment nazaki na esengo ya koyeba ki bozaki ebele kimia Yesu Masia ezala likola mabota na bino Sami fois kumba président bien pour ceux qui a kumbi président bien na kozana kimia pe mateya kozala kitoko vraiment nzamba pambola ndeko Hervé Bila nzamba pambola Maria Tumba nzamba pambola boza ebele atanga na moni bino te nzambe alola moni bino bozala béni au nom puissant de Jésus-Christ amen.